pasi pe mawa mokili mawa te bandeko nanga mokili mawa te mokili ezosala pasi mokili mutu pasi la famille mokili oyo bandeko nanga ekomi pasi siko mikolo oyo bato baloba lisusu te bato basala lisusu ba blague na bango ndenge bamisana kosala na bango lisusu te. Pourquoi? Parce que soki bato basali kaka ekoyaka kobima keno alobaki, ekoyaka kobima keno asalaki, ekoyaka kobima keno akendaki amataki akitaki, yango akomi kobwakela baninga ba jeton ekomi ka bongo la famille. Toyeba te elobi ata bandeko na biso mosusu oyo penza mboka nini, mboka moko bandeko nanga eyaka toujours na ba problème, mboka moko eyaka toujours na ba makambo la famille, mboka moko etikaka batu basala pe o balingi te. Soki musto asali kaka pona osepelisaka munoko na ye to na osepelisa motema na ye bandeko nanga eyaka kaka mabe, eyaka kaka na somo na niveau moko kaka pas possible. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo penza na memeli bino comédienne na bino comédienne ya tongo comédienne oyo asepelisaka biso comédienne na biso ya tokos mwasi nzambe mwasi moko kitoko na kombo surtout ya yemoko Mama Marie-Jeanne Bololé. Mama Marie-Jeanne Bololé moko ya ba comédienne oyo tolobaka penza ba mama 100 kilo, ba mama moko ba mipiesaka respect, ba mama moko penza ya propre, ba mama moko toko penza makasi. Bandeko nanga nini ezoleka na vie to nini ekomeli mama na biso Mama Marie-Jeanne, bandeko nanga eza pasi na motema. Oui, makambo mosusu balobaka eza pasi na motema, so makambo sala pasi na motema moyen peto bomba eza te. Ekozala toujours bien toye tolobi, ekozala toujours bien toye tolobi. Avant tokota na makambo oyo ekomeli mama na biso Mama Marie-Jeanne Bololé, ekozala bien na nous toya ko sensibiliser batu o nyonso tu. Toyebi ke chaque fois que totiaka vidéo ya sika batu sika pe bakotaka. Yango toye ko sensibiliser bino nyonso batu sika bokoti chez Étoile Lune Inès TV. Si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba toli pas possible, chaîne moko ya ba analyse terrible, chaîne moko ya ba information o ezanango exact et pourquoi pas chaîne moko ya ba nanzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et surtout chaque seconde. Tokos makasi. Bandeko nanga kandenge na lobaka ezalaka bien soki bozolandaka oya bino na kombo surtout ya Étoile Lune Inès TV bozalaka penza ya kovanda bisika nyonso bozolandaka biso bozwa penza bakiti na bino bovanda tango zovanda kawana tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni tia mwa sucre na yo pembeni kote mosusu talelaka heure soki omoni keno heure oyo eza penza tongo na osenga na yo kota penza olia petit déjeuner na yo soki omoni keno ba air bongo eza nango midi epa na bino na osenga na yo surtout na système moko bien kota penza olia repas préféré na yo soki pe omoni keno ndenge ezokenda boye eza nango pokwa. En tout cas na osenga na bino bokota bolia souper na bino la famille na système moko kaka ya ndenge nini na système kaka ya tokos makasi. Bandeko nanga lelo toye na mama na biso Mama Marie-Jeanne Bololé comédienne na biso ya tongo.
mama na biso oyo asepelisaka biso bandeko na nga eza pasi pe mawa. Mama 2024 Gavker to Yelibino solution. Pour n'a pas problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to Zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa moi si et kimayo ki mobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker aye na ba solution kili. Bino boza na posa kobota bandeko nanga otamboli ba hôpitaux na ba hôpitaux solution ezozwa makate na tour oyo na ye kosenga na yo kotaka na Gavker la famille kuna solution na yo eza soki obelaka mukongo etikaka yo te ndeko nanga ya mwasi ndeko nanga ya mobali na minute oyo na sengi na yo kaka na système moko ya kitoko kotaka na Gavker la famille kuna ba solution ya kafu ba solution ya kilikili ba solution moko ya kitoko bandeko na ngai eza ba témoignage ezo ya na système moko kaka ya ndenge nini ya tokoso penza makasi na système moko ya bien bandeko na ngai lelo na memeli bino mama na biso Marie-Jeanne Bololé ya minene ekomeli ye bandeko soki ya minene ekomeli mutu c'est mieux to yeto lobi pour que mutu nyonso ayeba nini ezoleka bandeko na ngai na communauté na biso na oyeba te soki ekomi ki mutema mabe soki makambo oyo ya kozala fani ya mututel bandeko na nga ekomi kokende nango mabe parce que tokomi komona lelo batu mosusu maîtrise lisusu de soi eza lisusu te batu mosusu bandeko na nga maîtrise lisusu eza lisusu te siko batu bakomi kotalela baninga mosusu asali boye parce que oui toyebi ke Marie-Jeanne Maman Marie-Jeanne tobengaka eka Maman Marie-Jeanne par respect quand même azalaka muntu ya famille libota ye penza famille libota ya tongo tolinga te aza mutu ya famille libota mais soki Maman Marie-Jeanne aye ko lancer message a lancer ka ndenge to lansaka ba message na biso awa ya ba Gavker to sensibilisaka batu bandeko nanga asali mabe pour que to ya koloba ke non oyeza jeton ba boakeli mututel te la famille to tika pe biloko ya bongo s'il vous plaît nazo tiela bino audio ya Maman Marie-Jeanne s'il vous plaît la famille tolanda audio wana na bukebi nyonso na minute okande na lobaka chaîne na biso eza chaîne na bana nzambe donc chaîne na bana nzambe tozalaka te ke non biso tozaka famille libota te toza famille libota toza Abakuk toza dynastie toza Peshalov toza Lovashu donc tozalaka na biso partout soki eza ya koinda kuna na ba pasteur Mike Kalambai tokoya na makabo ba pasteur Mike Kalambai soki eza ya kobeba kuna na ba comédien tokoya soki eza ya kobeba na kote ya ba Fali ya ba Feregola ya ba Werason ya ba Kofi Olomide tokoya na makam nyonso ezalaka bongo chaîne na biso ezalaka partout donc tozalaka bato abuntu te awa
la famille. Donc, eza bongo. Sikoyo. Na otie la bino audio. Bolanda audio wana. Et puis, to ya kosalango analyse. Na système kaka. Ya kitoko. Bande konanga to landa audio. Et on se retrouve juste après. Bandi déjà. Quand on les a beau, si on est bien au beau, t'as raté ma longue, on n'y a pas parole, on n'y a pas carte. Et qu'on a une impossibilité au beau. Lukanga, on a sur place agence Césali, bah memi ok, soit t'es bah poto kakande kaba okende, inane, ok no ka poto, nazana mutu oazakuna, on a collection place yo bah moi bah tayo ezate po yo beau t'as raté. Bah oza sikoyo. Bazu ya mutu mususu ata ya phase apo ane mbai na yote bazu batie pas mutu mususu allez après 9 mois babi ke yo bot mais on a pesé mi exacté ou soit ba ko femme porteuse mo boye o pesika mbongo est-ce que ma casse o pesika mbongo ya memel na yo c'est pour yo me mater après yo bimi mère adoptive ozi mwana olobi ke mwana nga oyeno na ye na Kishasa bakota pe mwana mutu mwindu bakota pe mwana mundibu bakota pe mwana ya ça dépend kaka ndenge ba otayo opération balongolo nyonso pe ba palola yo yaka na mbongo na okaka bo yenga na desonda ba mbongo OK l'air aux mwana pe aux msenga merci beaucoup dans une année rendez-vous dans une année oh my god Olo baki okoya boye ngabe na ye bino boye yaka mama yaka mama yaka tikola lala olali tikola lala koyeza faire Voilà. De retour la famille. Je suis sûre et certaine que la plupart ya batu touti kolanda audio ya mama na biso mama Marie-Jeanne Bololé. La famille touti kolanda ngo to sala analyse na biso kanenge to misana kosanda ba analyse na biso la famille to sala ngo penza na kitoko nyonso to zwa ba parti te to zala te ke non alobaki amataki ya kitaki non mais to zala des réalistes surtout na analyse na biso kolanda message ya mama na biso mama Marie-Jeanne Bololé alobi boye yo muto botaka te yo muto balongola biloko nyonso alibumu bandeko nanga eza na batu mosusu babela ba miyom eza na batu mosusu peut-être kazwaki zemi ekota na ba trompe balongola nyonso balongola bango eza te ke non eza peut-être zemi ya kindumba batu mosusu azaka na ndako libala tomona bakawana ebele zemi ekoti penza na matrompe batu mosusu ka ba miyom oyo tango ba olongola ki miyom wana bandeko nanga mosusu moni ebotaki penza makasi moyen batika ba trompe eza te balongoli ba makambo nyonso na libumu yango ba message azo ya kopesa yango penza message mama na biso aye kopesa eza ka ndenge to obeta masolo ya Gave Cœur kuna bazo traitaka batu oyo bazana problème ya kobota batu o balongola ba trompe batu o bakoma déjà na âge que non âge ya kobota te mais to sensibilisaka batu ba contactaka Gave Cœur parce que to yebi ke kuna ba solution eza nango ebele ya batu ti 55 ba obota ti 60 ba obota batu o ba contacta Gave Cœur c'est de la même façon o mama Marie-Jeanne pe ayaki kosala kandenge ezalaka sensibilisation na ye sensibilisation ya agence na ye parce que ayebi ke tant na osala sensibilisation ya agence wana fin du mois mwa mbongo na ye ekotaka mais pourquoi biso na makambo o mama Marie-Jeanne lelo aye koloba biso communauté na biso ya ba congolais communauté na biso oyo ezalaka toujours communauté emona bato baloba te soki mutu alobi oyo eza jeton abwakeli mutu tel toyebi ke na minute oyo mams auti kobala wana tolobi nanu félicitation na mams auti kobala sikoyo ndenge eza boye ye mama Marie-Jeanne aye kolanse message ka ndenge mutu nyonso alansaka message siko message wana eske alobaki kombo ya mams la famille
alobaki kombo ya mams te soki totali na bateatre na biso wana ezaka mams mutu nano abota te baza ebele baza ba Ercile Pechanga nano babota te ba Belvique Ando nano babota te baza na bango ba Marina Laba ba Tantine Liza bango wana nyonso nano baboti te. Mais maman Marie-Jeanne aye ko lancer ka message aye ko sensibiliser batu tango ayaki ko sensibiliser batu ayaki na kombo ya Sila Bisalu te mais ayaki ka koloba message na batu nyonso. Pourquoi biso communauté na biso tolingaka toujours soki moi mutu asali moi makambo moko boye tozoluka kaka to pointer mutu tel non ndenge eza boye ba jeton wana azobwakela ngo nde mutu tel. Pourquoi tozalaka toujours boye hein la famille? Pourquoi biso na communauté na biso ekendaka boye? Est-ce que na message oyo maman Marie-Jeanne alobi awa amationné kombo mams amationné kombo Sila Bisalu bandeko nanga totika biloko ya bongo amationné kombo mutu te eza ka sensibilisation ka ndenge biso nyonso tosalaka ba sensibilisation na place tolielaka oyebi keno shop oya bilamba efutaka nga fin du mois nakoya kosala sensibilisation. C'est comme ça avec aussi maman na biso maman Marie-Jeanne ayebi ke agence na bango wana eza musala baosala baosunga batu o balongola bazemi batu mosusu o bazwa ba complication na tango kobota balongola bango ba trompe asunga batu bakende bazwa pe bana ka ndenge ezalaka eza jeton abwakela mutu te na minute o bandeko nanga toluka mwa kimia s'il vous plaît toluka kimia totia place makambo eza te biso toya kotia makambo na place o kimia fo ezala biso toya kotia makambo te botika pe maman Marie-Jeanne kimia s'il vous plaît aza na droit ya ko lancer message na ye ka ndenge tomonaka batu nyonso bayaka ko lancer ba message na bango. Maman Marie-Jeanne ayaki na ye kofinga mutu te s'il vous plaît afingi na ye mutu te ndenge tomonaki ba mama Thérèse ya bazokota pona ofinga ka ba Belvite. Maman Marie-Jeanne aye na ye kofinga mutu te mais aye kosala ka message ya sensibilisation c'est tout yango kaka aye kosala hein la famille yango kaka mama na biso maman Marie-Jeanne aye kosala bandeko nanga ka ndenge tobetaka na biso masolo ya Grave Cœur toko taper na Grave Cœur la famille batu mosusu ozalaka na problème ya mino e dérangeaka yo eza batu mosusu ba meka ba hôpital ebele ya mais problème a mino ti lelo bazalaka nango kaka yango Grave Cœur aye penza na ba solution ya makambo ebele aye na makambo ba solution ya ba makambo akobota ba solution ya ba makambo ya ba ndunda ba solution ya ba makambo oh non ozana ba bouton moko boye sila kanango te donc ba solution wana nyonso oyo nyonso etali makambo o ebandaki emataki esalaki boye Grave Cœur aye na ba solution ya somo bo contacter bango bandeko nanga soki ozozwa numéro na bango te yo komela ka mama Étoiline Ines TV numéro nanga yango wana affiché okoki toutefois ko benganga to komelanga na WhatsApp na kotindela yo numéro ya Grave Cœur la famille na ndenge moko kaka ya ndenge nini ya tokos bandeko nanga ava to continuer na moi analyse na biso ekozala bien na nuna ya koloba ba matondo ka ndenge ezalaka balobaka toujours que non la reconnaissance n'est pas de ce monde mais mama Étoiline Ines TV amekaka kozala toujours reconnaissante envers batu oyo basalelaka ye bolamu penza ya tongo yango na ye koloba ba merci mingi na ye moko sponsor na biso officiel sponsor na biso oyo atikaka biso te sponsor na biso o azalaka toujours et encore elongo na Étoiline Ines TV wana na pesi ba merci mingi sponsor na biso na kombo ya yemoko Jésus-Christ de Nazareth ba merci ebele na balandi nyonso Étoiline Ines TV ba o nyonso de partout bolandaka biso na yeko pesa bino ba merci ebele ba merci penza ebele bino nyonso bozwaka tana bino pona osalaka ba partage ba vidéo na biso bino penza bozwaka tana bino mobimba pona kotiaka ba commentaire pona kobenga ka biso ka kopesa ka biso ba mbote ba merci mbingi bandeko nanga na ndenge moko kaka ya kitoko
Bambote nanga na ye moko Linda Bukulu ya ba Linda Mwasi Zombe. Bambote nanga na ye moko Poutine de l'écriture Belle Vie Kandi la patrona. Balobi soki mama komi akomaka na ye kaka soki mama lambi tokendo lia tokendo savourer donc film na biso ya sika avocat et si ekoti déjà la famille na système kaka nini ya tokos tokende ka kuna to consommer to sala partage focus na ba film na biso ya sika na système kaka ya kitoko. Bambote nanga na yimoko Madame Judith Diampovise la parisienne penza ya tongo. Bambote nanga na ye moko mama chérie, mama d'amour, mama moko ba conseil na kombo ya mama Tina Sambia. Bambote penza na ye moko musala nzambe na lobaka toujours et encore que non, je suis béni ya kozala pembeni ya musala nzambe mama pasteur o ya zongi saka mama etwani Ines TV na nzela surtout pona makambo nzambe azongi saka biso na nzela ke non mwana nanga etwaline ko sala ka boyete. Voilà na pesi bambote na kombo ya mama Joséphine bambote penza bisika nyonso bozali. Bambote na mama Titi depuis Brésil. Mama Titi elle est la Belle Vie Kandi Poutine de l'écriture na pesi mama Titi na biso bambote ebele. Bambote nanga na ye moko tonton héritier yola na pesi yo bambote pasteur Richard, madame Madeleine Keta, madame Sandrine, Cécilie Ntumba na pesi bino bambote bandeko nanga na système moko kaka ya kitoko et encore kitoko mingi makasi. Bambote nanga na ye moko Hélène Simba bisika nyonso zolanda nga balobi ye aza na quartier Selembao na pesi yo bambote na système kaka ya tokos makasi. Bandeko nanga tozongela masolo na biso tozonga kobeta masolo na biso kandenge tobeta makambo ya mama Marie-Jeanne. La famille ebele ya bato touti koyoka audio ya mama Marie-Jeanne. Soyons des réalistes s'il vous plaît. La famille. Toyebi ke na minute oyo moto eza ya kopela. Mbutu si ekoti. Makambo bandeko nanga ezo ya kaka mabe. Makambo la famille ezo ya ka somo. Makambo ezo inda nango kaka. Ezo inda penza mabe. Kote mosusu soki ba moni mutu ya famille libota ye koloba eza ba jeton komi ko bwakela mutu ya SB. La famille. Est-ce que makambo wana mama Marie-Jeanne ye koloba? Makambo penza otoyoki mama Marie-Jeanne ye penza sur les réseaux sociaux pona koloba. Est-ce que ezalaki jeton zo bwakela mams? Ata bino moko. Na communauté na biso théâtrale. Na monde théâtral la biso. Est-ce que ezaka mams nano abota te? Mais baza ebele ba Exil Pechanga, ba Poutine de l'écriture, ba nani mosusu, ba tantine Marina Laba, ba tantine Lisa, bango wana nyonso. Nano baboti te. Ba zelaka les jours bakobala nde bakobota. Siko yeso ki mama Marie-Jeanne aye ko lancer message. Aye ko lancer pour na mams. Aye ko lancer pour na bato ebele, pas seulement ba comédienne na biso, mais aye ko lancer na mokili mobimba ya RDC. Alors ça la sensibilisation surtout, sensibilisation pour na agence na bango kandenge zalaka. Alors ça la penza otolobaka sensibilisation. Aya kiteke no aya ko bwake la mams bajet. On voit qu'elle est pourquoi. Bango ye mama Marie-Jeanne na mams, est-ce que bazala na problème? Tolo banane. Bosi boyoka bango teno bango wana baswana. Problème ezalaka te. Problème ezalaka nango te. Mais eza kaka vi kandenge kindaka, vi kandenge tambolaka, vi kandenge salaka. Problème eza nango te entre bango mibali. Alors bandeko nanga totika kokota makambo moko oyo toyebi mutuna makolo te, s'il vous plaît. Bino bokomi kosalela mama Marie-Jeanne ba live Mathieu Kiti. Ba live Mathieu Kiti. Botika pe mama Marie-Jeanne kimia, s'il vous plaît la famille. S'il vous plaît, ezalaka bien te. Mosu ba bilo mosu totika.
la famille totikaka eza lisusu kitoko te totika pe kopelisaka moto place moto eza te biso tolingaka ka place akopelisaka moto balobaki basalaki biso communauté na biso ka boye communauté moko yaka ka na makambo totika ba makambo wana bandeko na nga mpona ba oyo baozala na posa ya kokontakte Gave Cœur ka ndenge ezalaka bobengaka mama Etoiline Ines TV numéro na biso yango wana affiché bobengi biso tango bobenga biso ale tokotia bino en contact na Gave Cœur pe soki bozwi déjà numéro ya Gave Cœur na ba émission na biso bo contacter bango bandeko na nga ka ndenge na lobaka kuna solution eke ezongi kuna bandeko na nga kuna balobi solution ya kilikili solution penza ya kafu na système kaka ya kitoko wapi kuna penza tango kende kuna bobengi bango tango ozonga après ba traitement nyonso omona ka bato bazonga kana koseka omoni ka bato bazonga kuna na koseka bato bazosepela kaka pourquoi parce que bazwi ba solution na bango bandeko na nga yo pe meka bameka kaka na système moko ya kitoko mama Marie Jeanne Bololé lamba lia lala ozata na problème na mutute message oyo ezalaki ka message ya sensibilisation oyo yaki kopesa alors yo kotia yango na motema te kolela kutu te kobanga kutu te kopanike kutu te yo sala nini lamba lia lala na système kaka ya ndenge nini ya tokos makasi bandeko na nga tokome na biso na suka partage na biso ka ndenge tosalaka ba partage na biso oyo ya suka bandeko na nga tokomi penza na suka ya émission na biso ya lelo wana tomona na lisusu na ba émission na biso mosusu bobosana pete kotia ba j'aime kotia ba commentaire pe ko partager bye bye la famille et à la prochaine.